Ria. Hey, vraiment, nayebi te kwa. Yeah. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba angola braza mpe kongo kongo kinshasa basepeli abidjan bakotala yango paris mpe bakotala yango États-Unis mpe bakomone ae titango e ehp media titango kitoko e www.ehpmedia.com site yango kitoko na kotala vraiment Ai, ae ehp media chansi amani ehp media site oyo ya gayare ae ehp media tita gayare ehp media chansi amani pista papa ehp media e nga nalingaka nanga ehp media nga nalingaka nanga ehp media e e nga nalingaka nanga ehp media. Bino bolobaka kaka. Nayebi ke bolobaki no bato mibali na kin lelo bango bavanturier bato mibali nyonso biso mpenza bayekonda boye vraiment naza na bandeko na yo neti Charles Konde na mwasi na esprit Konde esprit Konde esprit Konde uta non semeki biso na semeki moka bien. Otanga otanga Charles mo mingi. Charles. Charles Konde ah oyo asunga nga mingi na bato soki aza te nayebi te na nayebisa yo na mama balobela te neti bafeti oyo bafeti boye babonane soki Charles Konde atindi te nani akotinda lisusu soit mpe nakobenga mama na ngai mama Geneviève Amani ye na bonano ye kaka moto akipaka biso so Charles Konde te mama Geneviève Amani. Sikoyo natuna nao mpe likambo bachanteur wana oyo obetaka chante chante bachanteur wana ezalaka combien? Ah, bachantier na biso grande sœur na nga na poto moto asalisa nde nayebi soki sœur na nga Rebecca moto asalisa bachantier wana ozomona donc nga sikoyo nao gérer yango. Omemanga mpe nakemona mpe. Nakomema yo na memo te mpo ani na bango keke clair que yo oza mwasi ya motema na ngai nakosala so ya vatire te. Naboyi te mais oyo eza vie te oyo eza vie te batala nga mama monene boye mokolo lokola nga boye nakaka na bavie mwa babar bavie moso ndeni te ntango ozoyembake mwasi nanga mwasi nanga fo bato mpe bamona mpe ososangaka boye mpona nini nali bavie oyo te ozwa mbongo kaka mbongo masanga kaka mbongo kaka boye eloko osala mbongo eyebana te ozwa mbongo boke ovandisi baninga na yo omelisi ozwa mbongo ozopanzapanza bango mokoni baovandisi bapanza mpe nde yo opanza. Makambo oloba na nga Chico Masamba na Angola alobaki yango moi jour Chico Masamba ayaki ya na Kin nde tanda omela te bavio bango te nayebi yo ozalaka mais bato bazote yo faut changer mpe oyo eza bavie te oyo ovanda banda ntongo ovandaki na bar ti butu ozodepense ba 6 casier 8 casier okoma meme sine ba 10 bantaba batumba babala batumbela te. Nalobi Chico Masamba awuti Angola ye Kin na melisa ye te eza problème te mais bongo te fosala makambo o raisonne nga na kosuka kaka boye nga so namoni ezosimba te na koluka position. Position na olingo ozwa oui. Bona age na nga kasi na novanda ata na ndimaka na mobali moko osima mbongo wana eloko osala yango te osima mbongo eza kaka badepense inutile ya ovandisaka kaka baninga telefone ezosone. Grande sœur na mikili te. Allo? Allo, grande sœur Rebecca, mwasi kitoko. Ah. Oh. Grande sœur. Mais yo ozoloba ke oya oya mikolo oyo. Pardon, nalobi ya soki mokolo te otie mois to ba 2 mois be 3 mois après 3 mois oyei. Hein? Olobi? Ah, ta grande sœur, yango nalobi te. Osombi ye? Oh. Sikoyo osombi billet mpo ya jour nini? Oh, lobi? Ah, grande sœur. Te, tata nalobi boye. Eh, koya na lobi te po chantier wana nalanda na bamaso wana pusa ata après 3 jours nde nalobi ke bongo ya eh, grande sœur ouais grande sœur nazoyoka yo ah bon problème eza te ya kaka ya kaka namoni nde nakoloba nde naloba namoni te ya kaka Merci, ciao. Abike, grande sœur azoya. Hein? Grande sœur azoya. Ba improvisation boye nga nalingaka te. Hein? Banda kala oloba te azoya kaka lobi asomba billet po aya. Ah. Nga mpenza makambo maloba ekomi osila nga epuis nazoyeba te nini nakosala susu. Bosco, eloko oyo ezotomboka moto azolobi azoya mbongo afuteli biye ya ye moko azoya mpo na makambo ya ye moko azoya mpo na yo te atako biloko nyonso ya ye moko akosala oyo asali te oh. oui akosala bongo te akosala bongo te ntango azoya moto ozoya en charge Biloko mosusu bino mosusu botombokaka eh. Eloko ya kotomboka ntango oya oyo moto okipe ye ayeli makambo na ye peut-être aye mpo alandela makambo. Tanga monoko na yo yebi makambo ele so ntango ayaka liboso nabeta maboko te mais sikoyo naosepela te oyebi makambo ele eh, limbisanga so nakeli mama sikoyo oke boye ndeni ta otiki saki no awa Ça, soki osisi olandi ngai ya oyebisi bato bazongisa bouteille na bango moko. Oh, bozokende otika ngai awa. Ah? Na azali awa. Oyo nazomona eza nini? Kuna nauti olakisi nga chantier, awa namoni ba brique. Osombi deux parcelles, tosomba. Hein? Ba locataire awa. Ozobetisa na ba brique, ba brique yango se mati nyonso. Loba nde opetindela mbongo nasasa mosala te. Mais nasala mosala bakayasa yango. Yango oyo. Ba brique mpe yango wana kuna. Est ce que nasali mabe? Ekonda mpo eza motema mabe boye ko yaya. Osungi ngai te. Siko ba photo otindelaki nga. Siko ba photo otindaki ndako se esili. Siko nayebi te oyo naye kotala eza lupango mosusu obakisi nayebi te. Bonjour. Nayebi ya grande sœur. Ba bandako esila yango wana kotiela nga kibaba te mpo ozalaka baba te loba na nga normal. Siko oyo naomona eza nini? Ekonda esika oyo eza nini? Ouais, eza wese. Wese ya momentanément. Oyebisi nga oyo eza toilette. Wese. Oh wese. Eh, parce que ntango nalobi toilette epa na yo omoni yango grave, oyo esika eza ni douche, bien kikoso. Kikoso. Nayebi te. Mbongo nazotindela yo, natindi 3600 dollars. Mosala ngo nayebi te. Yango soki ozotia wapi? Dema obengi nga olobi na ngai yaya tolingi tokule beton. Siko nayebi te nazwi 7000 dollars. Ekonda mpo nazosala nga boye. Siko olobaki na nga ba locataire osi babimi. Donc ozo kontinue kozwaka mbongo ba locataire oyo. Hein? Ekonda, neti oza na posa nga nakufa? Hein? Azobangisa mpe elongi lokola moto ya malunga akobima na balabala bamoni ye mobala malunga. Donc nasilika te na mbongo azomona mpasi na poto ame bakongole boya ntina te te soki mpasi onga na mwana na poto okobanga bongo te nona betelo maboko na oyo nyonso osaleli nga nona betelo maboko mbongo nyonso nga na liango mbongo nyonso nga na liango nabeti babriki te babriki mosusu yango wana kuna clôture toilette eza momentanément wapi beton wapi beton lingo kule wapi beton papa defe wapi kene snel tuna courant kokotisa courant seza combien olingo bando expliquer nga makambo ya snel sikoyo tio koyebisa nga sur régie des eaux parce que okotani na pompe Hein? Ça va to te nalobi toke na ndako comme ça papa na yo ayoka yango parce que bozo lino bino papa na bino hein papa metaka nda balupangu koti na nga na poto. Ekonda, nayebi te soki nini olingi olakisa nga. Parce que touti na chantier. Ah, mpe na ntongo ezaka ndenge moko. Nayebi te. Sa nalobi ya na beza te. Nga miro, nga so nasalisa miro. Tala ndenge azalaka. Soki azoloba makambo ya likuta azobeta na monoko. Ekonda nayebi te. Soki okobeta monoko, bien sûr okosa papa na yo. Mais voyage ya liboso. Kaya kaka akusanga ata lelo kokende osumba. Akakusumba ipavi, demi ipavi ya camion. Ipavi ya nini? Soki ezali ya nini? Boy, boy. Papa omona te eza ipavi ya camion. Oyo osali konde yango te. Nabi omona te eza opesa wa clientèle ezalaka. Ah, tala, tala yo moko tala. Oyo, oyo, oyo. Akakusumba eloko ya boye. Ibandeli ya ibandeli ya vie ya mutuka. Ezali kutu mutuka te mais ibandeli vie. Papa babiki ba bazo monter camion, ba montaka ndeni. Ma pe bato. Ah. Ah. Ekonda, merci. Mais tiango na mutu na yo. Nga nabimaka 5 heures na poto. Poto eza te lokoki na coin, oki olokoti mbongo. Poto ekoma na vie moko ya pasi. Nga na otindelo mbongo. Oyo soki mpe jeep, soki mpe eza mutuka nini nayebi te. Lupangu nakomi na chantier ndenge moko, naya na ndako awa ndenge moko. Eza Peugeot. Merci. Ake kokosana kutia couleur ya likuta mpo oyiba kozuya. Eza kamia pamba pamba te ya Peugeot. En plus akusani akusani kusumba couleur mpo ayokaka koya mbangu. Tala couleur ya tina ndako. Ata yo moko. Hein? makambo ya boye soni tokanga etanda bato oyo toyebani na poto bakende kosala boye ndeti karine kita ntema ya mama ya papa francis eh? soni na france Karine Kito ozobetela nga masolo nga na egal combien hein quand même nazotinda bambongo papa na nga boyokela nga quand même mawa ti soki na miniti oyo baninga na nga Solange Alpha na Suisse batindi nga fo nakanga bafoto nakelakisa bango parce que bango batinda mbongo basombela baparent na bango lupangu ah na regrete mais merci na bino nde bamoni nga boye eza mpo na mbala suka Usilika te, usilika te. Oyo nayebisaki yo mama na mama na Maria kandi kandi kaka nde kusaliselaka te. Ale yaka yaka nano yaka kuvanda te yaka nde kusaliselaka te. Yebi nde bato ya poto basi ba crise pamba pamba ake akutaka kilver malili wani kuti eloko yo ndusi yo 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 waka ta ti ki kiri mbala moko nakeba teni nga na boluo Ozalaka soki oza kokosa libandi na yo isofe ikomi luti kuna lelo zazo yo susu yo ma sere na nga azawa yo susu ozoya susu Ebongo ozela nga na pa na bino. Non, zelo kuna nde makambo wana tosololaki. Hein? Otindi nga obina nga bien kende kozwa kende koluka maison. So maison fa nazwi nini espace nga terrasse nazwi. Nazwi espace ya terrasse yo ozomonana te. Hein? Ata yo moko basengi garantie 1200. Ebongo benga na téléphone po grande sœur makambo aloba yango te. Hein? Bike teneur eza bien te. Telefone ezoleka te na obengo nde yo moninga na ye awa. Pesa nkambo nga nakenda wana na ye. Yana bino aza ndako. Yo kende ka nga mona ko. Eh eh akadi wapi? Kunda. Ah! Papa, yo eza nini na nasali yo nini? Qu'est-ce qu'il n'y a pas? Qu'est-ce qu'il n'y a pas? C'est marocain. Mili ya pamba siante usali te mbe oyo kusumbila mwasi presse usaleli ye terase mbangu mama utula loba malembe makambo oyo lobaka yo saka mpo bayina ngai jida lobaka Allez, je viens. Je viens. Je viens. Bato ya putu bayokaka français. Je viens. Tala. Ya koyoka yaka. Nalobi nazoya. Te, mama, mama, zunga. Prends ton lit, lève-toi, elle marche. Tellement wana. Ya koyoka ndiku na yo. Oyo azosala mbangu tindaka asumba basiante atonga basiante asumba baterrain asalaka na ye te tala lupangu ndenge ekoma mbe ya kosombela ya kolukela mwasi place asala terrasse mbangu seki sante otindaki ya tonga awa na congo biloko te tala oyo losu ya bomba mutu bimba azofimba lokola losu ya bomba bazotia mai ezofimba kaka tuta Mama yaka. Ozali pesa okende te. Ekonda oyo aza nani? Chéri na ngai. Eh, eh, na mbongo ya kolia ya ceinture ya bato chéri na nga. Losu ya bumba tula kala. Tala nga te. Ça va na comprendre ye kolo. Donc bambongo nga nazotinda oyo nazonyokamela na poto, donc ozozwa, ozopesa eloko etelemi awa. Mama, pardon, limbisanga parce que nalobi na mwa moko ya mabe. Mpe tokoloba bato ya poto bazalaka bempoli parce que na epai ya mobali na yo, soit mobali na yo, soki tata na ye moto alia mbongo na yo, alia mbongo ya libala po ya ye, soki moto obali na ye. Donc nga nazotinda mbongo, ekondo tonga lupango nasombi na Bandal. Asali donc te. Na lupango ndenge moko kaka voyage ya liboso na ye, nakuteli mbongo na nga, ozozwila ye. Nabengi Ekonda, nabi nazoya. Ekonda azokatela nga bato, azokomi na nga baba oteya koya nanu te, bakisa mois, 2 mois, 3 mois mpo na ninga. Mais parce que eza volonté na nga, nazoya. Nga bisi nasombi billet, tala mikaka mabillet. Ekonda tomboki yaye, falo osala bongo te, falo oyebisa nga na mbongo ya nga, na mbongo ya nga. Yo tianga kombe, tianga kombe, Konda osekisanga, osekisanga boyi na boyi nyonso. Omoni na ye kaka oyo nayebisi yo te. Usimbi tata na nzitu. Pardon, papa na nga, parce que naza monte. Ekonda. Umateli na. Ekonda. Moto umateli na losu ya bumba tule tule mwasi. Nakendaki poto, oselenga ata un liputa, mais so nakendaki na volonté na nga moko, na mosala na nga, nakobesela na bengi okoya lisusu te. Ria. Eh, vraiment nebitego. Yeah. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba, Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango. États-Unis mpe bakomone aye sitango e EHP Media, titango kitoko e. www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala vraiment. Ai ae EHP Media, Chansi Amani Pista pa EHP Media, site oyo ya gayare ae HP Media, tita gayare. EHP Media. Chansi Amani Pista papa EHP Media e nga nalingaka nanga EHP Media, nga nalingaka nanga EHP Media e. E ngai nalingaka nanga EHP Media, e ngai nalinga.